na kombo ya tata mwana pe molimo santo bandeko na ngai bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani na bisika binso bino bozwami na pesi bino mbote na ebike biso nyonso toza na kanda toza ya kutomboka toza na mawa mais yambo ya kubanda émission naza ko présenter excuse puisque souvent to bandaka émission na biso na 9h mais boyebi ke mboka oyo toyaka koluka esali ke esika tokokendaka kokata mwa bilanga ba changer horaire pour na mokolo ya lelo olie tobanda na après-midi tokobanda na 10h mais lokola ezalaki rendez-vous topesaki lokola pe sujet yango ezali kopréoccupe biso toza kozwa pongi te tomona eke malamu tokima mbangu na mosala ya kokende mbangu mais tosala quand même émission nde topesi bino mbote batata na bamama émission na biso lelo ezali mingi pona ko répondre mingi bakotuna babino mais papa Simon Kimbangu Kiangani abaki tozala poser to répondaka na biloko boye te mais batata na bamama na bandi kopesa ba musulman raison. Pourquoi on appelle ça musulman raison? Chez les musulmans ici il faut ça la caricature kaka ya pamba ya Mahomet. D'ailleurs tu yebi ba histoire ba Charlie Hebdo. Bien que nous ici nous ne faisons pas l'incitation à la haine. Parce que na comprendre que ba musulman ba yeba ke wana pona bango aza mutu ya kosimba ta za nzambe na bango. Et ce que tu bien la Bible. Jésus leur ba yeko kangaye. Bien qu'à préparer qui déjà va y colinaye. Alors baki na bango ke mutu azoni sate. Mais tant que babandi ko beta Jésus Pierre a kokakate. Azwaka epe na ya bimisaka akataka soda moko litoi. Bien que Jésus a sepé la raté. Je comprends maintenant. Je comprends maintenant ce qu'avait ressenti Pierre, Saint-Pierre. Le 6 juin 1921 en Kamba, Papa Simon Kimbangu avant Banda Moussala. Bakoya ko kangaye le 6 juin plus tôt. A préparé bato alobi bako kangangai, bako beta ngai, bako sa nyonso koki me muto azongisa te. Oya moni ya kokokate abima na Kamba. Vraiment ba mususu ba bimaki. O batikalaki ba mona ke bango baza vraiment bilombe bakokoka. Mais na suka nango bakokaka te. Ba betaka soda bazokisa soda. Ba botola même mundu ki ya soda. Et je comprends. Je comprends. Et nous connaissons ça là qui ba. Batata na ba maman. Aujourd'hui, nous allons tenter de répondre aux propos insensés, discourtois, blasphématoires, désobligeants et voire injurieux. Oyo Bokechu c'est permis ya kufinga gratuitement mokonzi na biso ya boule. Yo mona pena mwana baza kufinga tata na yo siko yo zo tuna tata no tata siko na sala nini. Donc ezaneti mutu azui décision akende ko midiembika bonga zo tuna azolo bana bato na lembi pe mukili na kena ngako midiembi koza na posa ko midiembika te. To bi ke soni toke ko tuna papa Simon mo kyanga na ko bakaka bolanda te bo répondre te. Mais pas so ya biso ya bo mwana na biso ke ba fingi tata na yo. Na mutu mo oboye. Tous ça 20 millions de kimbangistes. Donc biso nyoso ko ketu aleki biso na nini na kiboga na koloba to na nini. Bonga na tanga tokokota tina masolo nga na tanga na boketu na boketu depuis mbandaka. Boketu akoya finga mo. To benge chuke. Ya wana batata na mama vraiment pour la rebande émission toko
lakisa papa Simon Kimbangu Kiangani ke biso bana na yeto sali to lingiye to koyoka na nzembo ezali nzembo to tie pona ko réitérer notre indéfectible attachement na papa Simon Kimbangu Kiangani tata Molimo Santu mokonzi na biso ya bule toyebi kaka ye toyebi mibale te toza kolakisa ye soutien na biso ayeba que tous les 20 millions de kimbangistes tant que tanga ba 20 millions wana batanga akutu nanu bana oyo bauti koyamba bango na ba octobre na ba ne passé te ali muntu moko ka bwala mukine na tongo soki pa melaki diamba longoli ba mbuma te ali abandi ko finga papa na biso ali biso beto vandi to so komana te to salelo côté ba papa ce temps là il évolue comme l'a dit le référent Matondo to tika ba finga ba papa puisque non déjà pas union sotozali to pepa michoir pour na kolakisa soutien na biso indéfectible attachement na biso na yemei papa mokonjabule papa Simon Kimbangu Kiangani yoza kimbangiste mais olingo reconnaître yete nous reconnaître que kono yeso alobaka kotindela biso Molimo Santu donc Molimo Santu donc l'era yaki akufi na 1951 akufi na yebe na 1992 donc Molimo Santu esili et pourtant Bible alobi Molimo Santu akotika libela na libela yango Molimo Santu azo continuer kosala soki yo kimbangiso bimika na schéma wana mo je ne sais pas osali doctrine na yo mosusu yango na batata na ba maman Yebiyo Molimo kololo boko doka na bino bozo tia ba commentaire boza ko benga ba kimbangiste mais boza ko féliciter boketu na Facebook ko sali malamu boko doka boko yanga noa ye kaka bo mata bokita Hallelujah papa Simon Kimbangu Kembuzi boko doka boko yanga noa Hallelujah papa Simon Kimbangu suki yo lingi mutu to lingi mukimubi baba linga yete batatara ba mama ndenge tozali ko réitérer attachement na biso indéfectible notre soutien conditionnel na sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi wa bule représentant légal de l'église kimbangiste oyo ba wera bazokende bazofukama po bayebi bonene na ye ba edingwe babongwani yo mutu moko boye soki pe tosombelo miroir soki tango finga bato mususu donc kado biso bakimbangi tokoki kopesa boketu eza miroir tosombela boketu miroir pourtant mofinga pe bato bomiteli pe na miroir molanga la penza lokola mobali ya Masidoni penza boye papa Simon Kimbangu Kiangani bolanga la mobali ya tele bonga lelo tukena koloba ne ngana langage oyo ya biso bana mbandaka ai ba ngana amwana ekanga na yebi ye na sabena ndakola bango ya lipene ya bara ikiyo na Erzaïe yamona batatana ba mama toza ko pesa d'abord ba remerciement na bateau déjà biso nyo bakimbangi to réagissaki tokoki kozwa moyen ya kozwa ba réaction ya biso nyo bakimbangi c'était mais faki Belgique pour déjà bakitaki pa boketu abaki ya mobali amikanyi na ndako abengi lisumbila yo baki yo jende folo take tumbati yo baki yo mobali penza solo te boketu bongo kimaki so akanyi na ndako pola nini omoni nano te okomona moto yo tout moli ana 20 millions de nani donc okomona boketu yo so ndeso ko na mobali penza solo olewe jende ya solo mongo boketu yaka pariawa osala marche yaka bongo zonga poye baketato wana bota tato wana na bana ana ben intellectuel ana boketu ngana to ala classe moko na komi na kuna te vraiment toza ko pesa merci na ba faki na biso na Belgique ba remerciement na ngai pe kei et pas ya papa Michaud Saddam. C'était parmi les premiers kimbangistes qui avaient réagi. Fliki Mbinja oye Delvo basimba ngote on les a fiefit ndako liboso ya tata Molimo Santu za na Delvo
Michel Rayoka qui a mon kaka a bêti singa vu Boketu. N'a numéro Boketu na zula qui a mon pas Michel. Oh besoin mon a audio les autres les ali papa Michel Saddam Yafliki Binza a benga qui Boketu a lobby na yi. Tamba tindeli nga numéro ngape na bengi Boketu na zwa qui était. Na tikeli ba message. Mais pour na relaxer bino que Boketu a ko continuer ko s'entêter hier na ba ce qui erni Boketu azongiseli ngai susu video mususu asalaki kaka wazoro bana ko banga moto te wana tindela kinga bato moko babimisi nzambe na bango moko boye ngai na ko banga moto te ba intimida ngai te Boketu moluka makambo okojwa te modui ya mwana batetela ba mama vraiment référent Matondo tout le monde qui fait réaction na yo tala ba professeur d'université pourquoi ba référent Matondo asali kasi na mpoto hein mais kimbangiste ako to satata mokonzi ya bule yo muto ko tricher pa ina na classe Boketu chuke o meli bangi yango ya degré nini olongola ki mbuma te di poto iko benga na di tant to tanga no di batata ba maman remerciement na biso vraiment comprenez notre révolte et que les sous parce que tous les Kimbangistes se sont levés comme un seul homme pour la romona mais les kamunini ba que nous finir la biso tata nde to mona ki ba réaction papa na biso po azali sportif kuna na mboka nini wana vraiment to mona ki pe réaction na yo papa donc félicitations donc yo kuna pa ozali po tomboka ki donc biso nyonso donc ozali na Brésil to bosanité papa chola parce que yé mutu na tongo ala musaki na pongi mais mbuta yo za ko la les a ko yinda ba fingeli yo papa atindeli ka biloko nyonso ya papa Micho nde na kokaki ko contacter Boketu nde to ko kota na masolo na biso tant to ko solo la bien tozali soko pesa remerciement na papa Bakia kuna na nkamba ye pa komela kibiso papa Mondo papa Makiles donc bakimbangiso ba se révolter ki na tongo ba zo benga tote ya na molobi nini oyoki te kuna olobi nini ba fingeli o tatai donc bino nyonso wana papa Nzuzi Maki papa Pierre Gauche Milweki bino nyonso papa James Ndombasi ma nièce maman Gaëlle Tidusulu ba maman Albertine Lusambusu papa Cordon Rovi Bazumula na donc biso nyonso na ba papa Kumbi kutu ye kutu kolobata silika kindenga zozo ngate président na biso ya bana nganga nzambe papa Mondo lobi mais yo vraiment zano yuma yo kozaka mwana mbandaka muninga mwana mbandaka moko afingeli yo tata kuno kolobani donc vraiment bino nyonso wana mon cousin fils Lukindadio Diakizolulwa na Yauma yopo komela ngobi oyoki ke bafingeli yo noko lakisa ke ye pas na neve na ya zana media oh fils wana ya biloko muketi na papa révérend Emmanuel Lufutuka bino nyonso wana biso nyonso bakimbangisi partout nous sommes comme nous avons dit guerre au Boketu engagée elle sera longue et populaire elle va retourner d'où elle est venue parce que tout ça qu'on conseille moi personnellement na benga Boketu c'était pour lui conseiller en tant que dit na ya classe mais Boketu a s'entêté à continuer elle biso to karamabo wa ko ba biso te biso bakimbangisi to ba musulman tete to comprendre pas so ba musulman ba mona donc bino nyonso boza ko landa biso oyo to moni déjà bozali en ligne papa Edo moko oza wapi bokilo na nga soko oza na nkamba papa Wilson sami na ngai na Coral to papa Godidi ya Congo bino nyonso yango na batata na mama poto perdre temps mingi te poto za na mama mobele ya koloba nde to kokende koyoka liboso po biso musana biso za koteya to koyelemba te to yoka liboso nzembo na biso ya liboso o to yoka kapona to banda programme toteya bato topesa na ba conseil tokopesa Boketu conseil papa akoka te bono soki tozotambolaka na désordre
mikolo mpe ezali kopusana soki biso batobondela tomipesi likambo ekokatama tokota na badésordre te ngeta papa soki bafingi yo tokoloba yo oza motema bonzambe biso to abato mokilwana kiame elame sesaluki ya ngunza nzambi silwa nzambi nzambi tusalile nzambi mukileka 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 nde toleka na libondeli tokoyoka libondeli epai ya papa Diangena mpe tolanda libondeli wana bien parce que na mateya na biso lelo tolingi kolakisa mpe na mokili rôle na biso ya église kimbangisi eza nini nde tobongama tobombela lelo oyo mpasi esili afrike mobimba tozali na pasi esika ezali kimia ezali te ya solo tozwaka baindependance na biso eleki mbona tuku misato na moko kasi tina mokolo malelo po ate tobénéficie dépendance na biso moyen ezali te mpona nini ndenge tosi tolobi na mboka na biso na Kisasa soko na mboka na biso na Luanda soko na mboka na biso ya Braza ata po ba ko monana te kwa to la banda na yo mawa na pasi o bazali kumona kampana mula fana butongi papa atali kama moko kubula la banda no mawa te pati o chila biso kimia na kati na mukilo kwa biso mukilo moye mozali kado yo nzambo pesi biso kasi kimia izali te malam de dobo manana biso malam de sala makambo oyo bakoko sala make ya solo tabulela na banda leo talana no mpasi bango bamoni banda tongo bayanja wananzala nanda kupelo ko kuzali ya kudia izali te kasi bango bayaki na bango est-ce que papa na kati na bando tutundi au watondimi na biso kopora est-ce que bana tiko ko bazali te oyo bazokolela ka butu moyo patro cha kinya na kati na butu mabiso nzambe tata nkoli yezu ele musantu malgré mitima na biso makasi yornde ko bongola ka iloko mabe obongoli yango yokomi eloko TikTok kwani to kama dana biso kanga koleka papa okala bana na yo mawa tekate bakonzi na biso baoyo bandimi ete batambulisa mokili oyo batambulisa mwana solo na bookani na koboda te na koteya mateyi mabe te na koswana te kasi bamoto oyo akamati likambo kitoko aci baetudie yango babimbisi likambo kitoko mpona nini na biso wana kati na Zaire mokili mwa yo bongo nde kobunda kaka mokolo na mokolo koswana kaka mbele mokolo na mokolo mokolo balikambo kitoko ezali te lobi okooka boye lobi okooka kuna boye lobi okooka kuna boye mawa ezali biso ata mwana moko azali te na kati na bana oyo bazali komona kapasi na lero boye eba mosusu mpe bazali na kati na bandako bazali komona kaka mpasi pamba te bazali na mpasi bazwa mwa eloko bakolia bazwa mwa eloko oyo bakokopesa na yo bamosusu bazali yango takasa bayekaka baye kopesa oyo ezalaki na bango na kati na ndako bongo tika bango na nzambe nzambe tata nkoli yesu mosantu ya solo kristo yibi mpona makambo ebele mokili mwa biso mokomi mpenanga gouvernement na baparti politique na baparti nyonso to oyo
na ndenge bakanisi naka yango chia mwa likambo kitoko na kati na bango papa ezangi oyo eloko te ndenge tolobaki eloko ya mabe yo moto kobongolaka yango ekomi eloko ya kitoko sikasika obisi nyonso tozali kolinga changement esalama mais changement yango na kobunda na kobomana na kofingana nakanisi ezali changement ya kitoko te yango wana yo nzambe na biso bongisela biso po ate tokoma nzela polele ntango tosengaki indépendance tozalaki baparti ebele kasi mpona bobongisa mokili biso zwa bosomi ya solo toyokanaka bele mongongo moko tozwaki indépendance elelo oyo soko totali le 24 avril 1990 epesa malaka discours ete malamu de changement ezala baparti ebimi kasi mpona nini baparti yango bookani bozali te papa teya bana na yo satana asalaka na ye moto te bana nyonso bazali mpona bazali bana na yo bazali kolinga ete mokili mokana liboso tika te tokapele mongongo na yo tolela mpona peuple bazala tranquille allez très bien allez était très bien atamboli na butu alali na ndako na ye muto kosala ye mabe azali te kasi na tango yo pona nini tosengeli changement pona nini changement ko tena kulukela yango mini makambo ebele moya na ndako na ye ezali te moya mpe atambola librement ezali te ezala mo ezala butu bato zali kobomana kaka yango wana tata nzambe toleli epai na yo katala biso likambo wana papa tika te bookani bozala na bato nyonso babengami ete batambolisa gouvernement batambolisa conférence nationale batambolisa makambo manso mbele na bookani na kubunda te na kuswana te teya bana na yo papa pate besi banso be josepela yo ozali nde tata na biso makoma mazali na biso bana te kasoko tokamatili biso kanda koleka mwaye te papa te makambo manso mokobima na mokili oyo bato bandimi te kasi yo tata na biso ozali bongosela biso po ate mokili na biso totapumisa yango ndenge osengelaki tika te kimia na nkolo etambolisa baparti politique gouvernement na makambo manso ezangi nde tokozwa yango na tena na bolingo na bino mbele kimia na nkolo yomela seko na njuto mpe na milimo na biso kimia na kati na mokili mwa biso banda le bas Zaïre, la ville de Kinshasa, le Bandundu, le Pater, le Haut-Zaïre, le Kivu, la division surtout, le Shaba, le deux Kasaï oriental et occidental. ezali mokili moko kibate bangonyo se tobuta mina kati na mokili moye totambolisa mokili na biso ole tokena kokenda nde esika bato mosusu baza kotyolaka biso yo kaka batela biso yo moto kobongolaka eloko mabe ebongisango kitoko makabe mabongisami mbele kimia na koyo omela seko na njuto mpe na milimo na biso apres ke mobimba tosengi yango kimia l'Europe, Amérique, Asie, na Océanie, na comme na tata mwana pia innocent. Amen. Amen. Je crois que tata na ba maman tolandi libondeli ya papa Diagena. Déjà na libondeli wana parce que tout ça que Luka avant de répondre bokechu ya koyebisa po batebele ba comprendre ka penza te église qui m'a se position na yezani nde yango même na libondeli ya papa Diagena bolandi ke aza ko senga tata nzambe abongola mitema ya batambolisi asunga bango pona mboko oyo kado nzambe apesa biso ekende liboso na koswana te na kobunda te na kobomana te. C'est ça le rôle d'une église. Ne yango ndenge ezali bomeso na biso biso ne mission na biso ezali te yangai na te ya yo to te ya lokola ko tokoteya tokotanga mukana mwa nzambe lelo tokotanga na Romains 13
Romains 13, donc chapitre 13, versets 1 à 2. Romains, épître de Paul aux Romains, 13, 1 à 2. Ce qui te suit autant à la que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vient de Dieu. Et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre établi par Dieu. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tokoyoka nanu lisusu nzembo batata po boyeba ke etumba oyo papa Simon Kimbangu kiangani azobunda. Eza ya nzoto te. Kiangani solo esalinanga etumba oyo bozali komona bazali kobundisanga Kimbangu bayebiso Mama Siska tomonaki mpe yo ozali kolanda biso vraiment toyebi ke biso nyonso toza na oyo kaka mama na colère mais Papa Dias Ntimba na États-Unis, Papa Manitou Paul, namoni bino, biso nyonso, tozali pour répondre. Taba mibali kitoko lukwa bino wa Papa Dias Ntimba na ba États-Unis, na ba Canada, Papa Manitou Paul, wana Mama Siska penza donc, otali okoleka pe deux fois to beti deuxième regard. Moi mutu moko boye, ce qui passe na miroir nanda koute. Qui passe tout son temps à la longueur de la journée de Nigeria, mais Yambaloy asimbe sika basimba kate. Asimbe sika basimba kate, owana tokoyoka motote. Batata maman, pour te perdre ta minute, je crois que tu koyoka mukana mwanzame. Papa Simon Kimbangu, oh boketu, merci, et même on reconnaîtra Papa Simon Kimbangu. Na ba combattant nyonso to pesi bino merci esika bino bozali biso za na problème na ba combattant te parce que toyebi ke na ba combattant ezape na mitu oyo rezonaka etanga lokola ba commandant eso na ba mususu mais bon mais kana ope koteya parce que soki boye ba te rolo boketo ozo sala ezo kitisa niveau ya combattant au bas de l'échelle. C'est comme si mouvement ya ba combattant esalema ika pona kofinga ka batala ye matama tala ye longi mutu pele razolo baboye iye moko na miroir so nzambali bisato to sambela bande ya mwana biso za na problème na ba combattant boye ba Papa Simon Kimbangu boye bi papa ki soroke boye bi papa dia lunga na boye papa dia mais Papa Simon Kimbangu avant kende le 10 septembre 1921 ba tourner a ozo kendo tikeli biso nini abina tikeli bino bible na mo ya moto tangiti na bible ba komi. Et puis tu as Paul Mutakomaka ya apôtre Paul. Mais l'ingombo ya Rome, Paul te Mutatomaka ngonga tomaka ba Corinthe ba Éphèse non. L'ingomba o ya Rome etongamaki na bandimi ba juif. Ba utaka Rome bakendaki kosambela na Jérusalem na fête ya Pâques na ba paya mususu. Ndele ba monaki ndenge molimo kitaki kuna na Rome na Jérusalem et kitelaki ba apôtre tango bango ba zongi nde bayaki kotonga église na mboka monene ya mokonzi Kaifa oyo azali ko régner l'air wana église ankolo yesu etelemi na Rome nde tango Paul ayokaki yango asepelaki mama Foibe oyo azali diaconesse azali kokende na mobembo kuna yango Paul apesaki mukanda oyo tobengaka épître aux Romains makomeli bango alobi parce que mokonzi monene azali na mboka wana ki nous devons être soumis à l'autorité de l'État, car il n'y a pas d'autorité qui ne vienne pas du Dieu. Bokonzi nyonso e utaka na nzambe. Batata na mama. Na kopesa kaka exemple moko ya moke. Je crois total aki awa. Ba élection otayi koleka. Nana yebaki te ke Fayulu mutaoleka. Nani penda yebaki te Fayulu Fayulu. Mais le quoi c'est qui pose nzambe te puisque Dieu est souverain. Et le dernier mot lui revient. Fayulu a raté le pouvoir.
même ata peuple mobimba ba voter yo mais soki nzamba tie le bon côté lelo fati ye wana parce que nzamba alingela kia mobo et puis ba komi kuna na mukanda ya nzambe wana ba lobi c'est lui qui s'oppose à l'autorité établie s'oppose à Dieu. Donc biso ba kimbangi c'est un moment que tout ça la opposition te ça veut dire quoi lelo mingi ba lobaka yango bozoka moi bande zaki Mobutu ba kimbangi c'est ba ibu ba coopérer na Mobutu ba coopérer na Kabila ba non parce que nous respectons atayo lelo bokechu ce qui ke nzamba bongisa ngo bongo okoni président lelo biso to koto sayo to koke parce que même papa Simon Kimbangu oyo bokechu ozoyeba tango alingi ko banda ministère na ye na 1921 akendeki ko trouver na akendeki ko autorisation ya chef médaillé o mukolo ya mabele wana ya groupement ya Njungu Fumumvuti abi kolo yeso apesinga musala na ngina sala wana contre na yo est-ce qu'on dit na sala ya voilà yamona biso bakimbangiste na mobeko na biso ya liboso ya église na biso ezali to ça l'état mais cela ne veut pas dire que le quoi to ça ka l'état allez biso tout ça ba complice ya likete biso to ça l'état ce qui nzamba si abongisi ke muntu wana komi wana to ça yi le loyo bolo baka toujours aba kimbangiste bango ba complice ba tata na mama Kasavubu boketu landa histoire ngai moninga na yo to yaka no na premier CEO yo sukaka wana nga nzamba pambola inga na kenda mwa musika na bandaki pe université ngana na mbanda ka wana et pas ngai na yo tokola na ebi histoire le wana yo okimi classe okeko beta mbonda ya bofenya ya loya to yo benga danso wana na mbanda ka bofenya yo ko beta mbonda ngana tika ina classe mais Kasavubu mutu asala tout bazwa bokonzi wana kisolokele nani angenda papa dangena mutabimisa mbongo na poche na yo bafuta maître croquet pour l'indépendance mais Kasavubu le azwa ki pouvoir Kasavubu était catholique quand azwi pouvoir babengisa ye semana école qui mangisa liboso balingaki ba inaugurer Kasavubu yaka lobi moi je ne peux pas aller je suis un président vous devez me respecter. Bilon le mino boseli ya mandala la ndengwana vous invitez un président de la République Kasavubu batata na ba mama sikoyo toyeko koma na Mobutu nana yebite ke Mobutu pouvoir wana zwango epa ya papa Diangenda nana yebite ke Mobutu papa Diangenda apesa ka ye lettre azokende Lubumbashi abindengo zokende tata na nga za kuna memela ye lettre na mbo wana Mobutu bazana papa Diangenda nakana Mobutu akomisa mbongo wana na mukanda papa Simon Kimbangu pas eu réponse apesi Mobutu ayela mwana naye nde alobaka na Mobutu awa na prison a moyena sale loko ezate batu bakomona mekende mwana na nga kopambola yo likambo yo sali taloko kokoma kabo taloko sala kabo mais Mobutu il est vrai 32 ans de pouvoir. Déjà, il y a Kasavubu, l'air a vu qui bokonji. Nous avions un seul ministre, et ça dit papa qui se loquait, à où me l'a pété. Tant que vous voyez, ça Kasavubu, attention, qui se loquait, les wana, il y a peu de danger, à quoi qui renverser, papa qui se loquait, l'air gouvernement, il y a qui landa wana, ceux qui a doula, ceux qui a nin, papa qui se loquait, ça qui nous soutient. Donc nous avons connu un seul ministre, Yokabi Sonde, Tokoperak. Et il y a Kokoma Mobutu. Malgré Nyonso Yazwa qui 32 ans, nous avons connu que 3 ministres. François Mvwendi, Olongo François Mvwendi aujourd'hui, papa Jean qui soloquait les fils, Olongo papa qui soloquait les fils aujourd'hui, Bouketi Boukaï. 3, 32 ans, pendant 32 ans, 3. Mais Bisso va topé ça beaucoup. Kabila le père, n'en parlons koutou. Pas yé koutou, donc, Kombo Yakimbangu koutou, abandonné Koulukata Koyoka Moté. Puis c'est Nana Zalana Kinshasa l'air Kabila Uchi Kokota atindi baya ko fouiller centre d'accueil il paraît que Minduki ba balona Kabila le père ba telemisa papa mfumbanza na mbeto ba balola mbeto papa mfumbanza na centre d'accueil ba luka Minduki siki boye histoire moko ti boyo kaka Kabila le fils aye ko soa ba teyi ye na bipe bato ba teya ki ye ba nani wana ba tato ya Herodi ya banini
abi soko lingo vanda na bokonjo tala berere tatano sala kenda kuno corriger. Kabila le fils était le seul président jusqu'ici qui a passé la nuit en camp. Le seul. Aïba ke loka kenda ko. Malgré ça, bapesi yango avant de 18 ans. Pendant tous les 18 ans, nous n'avons eu aucun ministre kimbangiste, aucun. Tu es que moi ministre na souka na gouvernement, je crois à Sami Badi Bangesa quand on a s'occuper par un an et ça qui mettre Montana basala moins d'un an. Donc zéro ministre. Fachi Ewana. Fachi Ewana. Pour yo na baijir na yo fingi biso toza batu ya Fachi. Mais Fachi akene nkamba longola ta sapatu te. Makeya wana nani na mboko nini kuna longoli po ezo senga ke alongo. Fachi na uti ko lande dernièrement wana Israël. Tiala ba elojo azo sala atangi kutu teke yepe na mboka na bango ba na prophète. Afuka mi asali maramunyo, ce qui n'a pas fait en Kam. Vous nous reprochez de quoi? Parce que tu as respecté l'autorité établie et ensuite tu as talibien. Le loyo, ceux qui vous ont lobé la biso makambo ya banane. Premier moutou a dirigé qui l'élection. Namoka na biso zaki Abbé Malumalo. Abbé. C'était un catholique. Aki Kimbaki c'était. Tu es kozwa Yami Balengo Imulunda. Je crois un catholique aussi. Oya eko landa Corneille Nango penja tie poto ya kole. Asaki Kimbangiste. Siko pour une fois basengi biso ba Kimbangiste ke bon pesa nanu candidat to meka nanu pe bino. Ali ba catholique ba telemi yo po koteli ba catholique. Tango bango ba tiaka bato. Oh nyonso l'élection nyonso leka ba loba ba tricha. Est-ce qu'il y avait un Kimbangiste? Malumalo était un Kimbangiste, c'était un abbé. Ngoïmoulou était un Kimbangiste. Mais qu'est-ce que vous reprochez aux Kimbangistes? Donc nous on n'a pas droit au chapitre quand ba catholique yo ba kangaki papa Simon Kimbangu. Le roi bango ba lobi ba lingika dimate. Yango yo boketu o se permettre au fin la papa Simon pour na yango. Vraiment yango ba tatana ba mama pour na okene musika te. Réponse to lingo pesa. Moi mobalo yango boketu. Moi ne la robaka ke nzamba ya lukaka soki asala makamuni nanga ngana yebi boketu a mwana mbandaka biso to benge chuke. Donc na mbandaka soki oyoki komba boketu donc azali pasa nzuzi timba babenga ke mboyo nzuzi babenga ke boketu oya landaka yeba uteji landu e consort boketu ngana mwana mbandaka lokola yo. Tant que biso to kena mbandaka to komelaka na Air Zaïre na Sabina quartier yo vanda na binda ko na bino pene ya bara ikiyo wana boketu yo to tangi no ozai ko teka nguba ko tambusa nguba na barabara na ofinga yote. C'est le destin de chacun. Mais yo fingi tata na ngai c'est ko provoquer nga boketu yo ko tambusa nguba ya ko tambusa na ville. Oui, vous avez un certificat, certainement difficilement pour aussi. Nous avons la réalité en Mandaka. Na Mandaka, faveur, moi comme Mobutu Asaraga, na Mandaka, ça veut dire quoi? Nous avons un Mandaka, nous avons un Kamwaki. Na 6e primaire, nous avons une fille, na Zemi, Mazotanga. Bisonné, to comme bisonné, na comme la Mandaka na première série, na classe, vous avez 3 filles, tana Zemi. Pour Mobutu Asaraga, Lua Moko. Lokola, comment je peux dire, pourcentage, il y a analphabétisme ezaki makasi batu batanga ki mingi te ba pesa chance batu batanga lero wana ba certificat na école primaire na mbanda mbali bosona ke mona batadina ba mama na mbanda ka certificat jour bana ba ozo certificat fete ya ndengwa makambo ngo koma na bakisasa siko na oyo wana bana ba maternelle fete ya ndengwa na bana ba ozo certificat ba lati bilamba sika ba lambeli bango biloko fete certificat école primaire d'où on voyait aussi l'âge. Boketu ba yeko tala âge babi oyo to pese chance premier c'est Boketu oye komi komisa na école Kimbangiste ngai na yona ba Mario Bompompo na fi moko ekila osa akoma kosa na Air Zaïre to zaki premier c'est Boketu ngana ofinga yote me yo fingi papa langa buriki yo zaki suka ya zoba elema soki na bizoba bolole e amoke elema penza suka ya buriki ya classe na biso zaki yo Boketu. Na bo sanko tout jour moko to sala intero
pour aller au ben en mbote yo ne tomate buke chungana e bien au lobby na mbote l'accent pour au monde qui déjà ils a dit 10 questions professeur na miso monsieur Florent ya français na répondre qui déjà aux 5 nga banana numéro 3 na ba mvola Zakari to zaki no classe moko na bibo chuke zela chuke tant au monde na komi na 6e question na répondre au botolanga fait au copie non ben nous chuke zela mbote zela au botoli fait aux zones senga pe fait na ngo ko zone ça fait yo mutali bosu po yeba ikake mbote lo wana ti ata 6 oyi na sina zui yo osuka na premier CO anonga tozaki na yo po obandaki ko beta mbunda yo na mana po yo zo luka métier abato o no finga papa Simon qui manque un ni mécanicien mais yo boketu métier na yo ezaki danseur batteur ko bina mbunda na bofenia métier moni papa Simon na yo zoko parce que likamona pe to linwa po boketu na yebi bato balobi na yo pour bato wana après ba sali pe ba publication na Facebook il s'appelle des Kimbangistes mais bazo soutenir yo et là to lani malobano on a compris et le onga na ngoba musicien solo ba ko banga Simon ki ba okanga ni lokwa ba faire qui est derrière toi pour que tu on sait qui est derrière toi mais yeba ngo papa Simon ki ba okanga azwa certificat en bonne et due forme moi j'ai été avant moi na mbandaka wana na uteki nkamba esika Simon ki ba okanga ni abotami na moni bo mwana naye à côté première CO à côté deuxième CO azui brevet o yo koka ko zoate yo suka na première CO papa Simon ki ba okanga ni akena troisième secondaire pédagogique atanga na ba yaya ya ba dedu oyo bazalia wa vieux Roger Mpashankat na grand frère nanga Barthélemy Mbote Munjira aba passé ba kende 4e pédagogique de église et ko soit ba tracteur fallait ko fondisa centre agricole boketu yoka bien na biso pe ba kimangi po likambo ba to ba lobela ngo ba kanisa papa Simon ko kanga na aburi papa Simon ko kanga na aburi kité pas comme tu le quoi parce que moi qui kanga na koloba lelo lo kwa yo loba mingi bakanisa kale boketu azoloba wana ke asala ba vante poto seka suka ya niveau ne ya mwana na yebi chuke ne papa Simon ko kanga ni ba parents na ye pour l'intérêt église ba yeba ke ye muta utamu se église o ba bilo ko to ba tracteur faut ko former mutu papa Simon ko kanga ni aye ko na ki mécanicien wa takuto aye ko lia na garage ngana ofinga pe batu te pour s'il y a pas de son métier papa Simon ko kanga ni aye na INPP et si ka papa ne ki solokele akoma ki directeur de apprendre mécanique pour à gérer ba tracteur o zaki na lutende. Mais papa Simon Mokanga, au moins il est arrivé en 4e secondaire. Yo beaucoup tu sois na classe. Ndenge ka ko kataka na premier CO1. Obandi ko bina na mbandaka après nani yo Juma. Moi la tante na yo Juma Bongania. Asaka mo eloko mo ndenge moko na komina Kinshasa abengi si wana lokwa soki ko beta ka mbona na ko bina ka na ndenge yaka ko sala Suède. Yo penzo okoiko se comparer na papa Simon Mokanga. Soki na tani ka atana libota ne ka papa Simon Mokanga ni soki ba kata ki e bongo te mais quoi landi e papa zako azana diplôme akenda kozwa licence na université de Lubumbashi en sciences diplomatiques en relations internationales papa Mbenza tozwi ne diplôme classe moko ngayo na koloba noa mama Rincho na ana diplôme papa Rigen a un diplôme. Bon, papa Simon Mokanga n'a pas un diplôme. Mais parce que Baboni c'est là qui a un bon. Moi, il a un niveau. Papa Simon Mokanga n'a pas le roi yote. A koloba le roi yembe la biso zaeza ni verte te. Bukechu. Ngai le na bengi yo. Ezaki pona te ya yo. Omoni eloko yo zo sa. Ce qui est l'histoire de Kimbangisme était papa Simon Kimbangu pour okolukela Équateur malédiction il faut bisonyo so bana pour ngala na mon Équateur pour la ngala mu Congo mais tata na ngala lobanga na nga boy pour tata na nga za pasteur yo oyebaki
oyo akende kofungola église kimbangiste na mbandaka ye na moninga ne papa mabeka alobi biso toza ndenge tata nzambe atindaka Abraham. Donc biso mboka wana oya biso etikasi ya biso te, donc biso mboka na biso muko nzambe akofuta biso akofutela biso na Équateur. Donc ngana amuta Équateur yango bokechu papa Simon Kimbangu lera azokenda akenda boloko na masuwa elekaka na mbandaka soko yo histoire te l'air bakiti papa Simon Kimbangu mama moko na yebi famille wana pona mona mama wana ayana nzeta lindalala abeta papa Simon Lojiji papa Simon Makilebi papa Simon azana makamolo bakana mukolo mama na eko senga pardon mukolo papa denge na yaki na mbandaka po mama na senga na liwa po na malédiction po na yebi famille wana famille bamboyo do otali bana basi bagi na famille wana ba ifoku ba soit bakobala te soka aboti akobota soit na domestique soit na mutu apusu parce qu'ils étaient maudits jusqu'à ce que pour papa Simon Kimbangu ayebisaka mama na okokufaka te soko moni mwana ngai te siko boketi yo lingo luko l'Équateur malédiction mususu okenda kofima finga Simon Kimbangu kyanga boketi siko tokota nano penda ata na bosolo yo olobi papa Simon a magicien magicien ngoyo na yibo kotelekiwa église wana ya biso yo monaka soko ko simba ka biloko wana okobima na poisa ndenge bamusuba obi et puis kicho ya vandi tatana lobaka ko soko zane lembo wana te kosala ta moi te depuis 2001 tilelo asali combien d'années ye ampesa kombo hein yo so mone sika Kongoli na lingala ngo babenga nini mais biso la mbanda na lo Kongoli po yo ka Kongoli azonga kasima hein il azokende les chiens à bois la caravane passe papa Simon Kimbangu kiangani yo lobi abengana bandeko ne badiangenda asala bo chuke eloko église Kimbangu yozo mona eza église ya Nzambe eza ya famille te tango yokaka ke 37 000 familles ekangamaka soki batangi na 37 000 familles wana famille ya papa Simon Kimbangu bakomaka 50 te. Alors papa Simon Kimbangu kiangani wana omona ke loko nde ye awelaka lingomba ezala lingomba ngani ya Nzambe mais ezala ya famille te où les gens peuvent trouver ça un héritage familial qu'ils fassent te na mibeko lingomba na biso osali mabe bako traité le quoi mutu nyonso libanda lingomba bayambi o sentelama mutu azana likolo mobeko na église wana azate mutu pa na kopesa exemple moko mama Mikala kako yo kakawana mama Mikala na famille papa Simon Kimbangu te papa Simon Kimbangu était de Kisenga mama Mikala était de Kinzinga kutu klamo konde na mama mwini mais mama Mikala na 12 ans bakangi Tile longa na ebi mwana na ye mama odete na Kinshasa ko telenga na meme sika ko vande zate mama Mikala tikata ata lopango apamba na laluo bakabela bakimbangise te hein bongo sikoyo yo lingi papa Simon Kimbangu ngani akwe se lokoyo a privilégier famille au détriment de l'église ya lo pipi tata na ya lo baki oyo bakolanda yete bazaya yete ako forcer pe mutu te ako forcer pe mutu te donc boketu ngaile na benga kiyo ezalaki plus parce que yo biloko yo zo sala oza ko finga ondoki bokene ko loka yo nae yo biloko musupozo sala eza contradictoire yo moko siko yo l'air yo zo pekisa ba musicien misusu ba yemba wate mais yo na nzembo ba yembela muze muyanze yo yembati na melo vocal no yake mo bana mongolo yakato kumane bato babete mabebo to chola iso mato sangala longola bokonje kiso jina likande muze Kabila nana kotia biso ba rwandela mboka mpaso to ana ngolelo na Congo nane yaka na bizima kara hein na yaka na James Kabera ce qui James nani o apesi armée paso lelo biso zana misère penza ya RDC n'est-ce pas que c'est Kabila le père mais yo yembela ye
so yo zo mona kako ya bato tozo nano danse na yo sundama na biso na lomongo ya pe bêtise obina babiteko est-ce que ba danse na biso toko tu as dépravé le mœurs mais aujourd'hui tu veux devenir un donneur de leçons tu as vu que biloko no sala ngo yebi que tio sita ki koma papa Simon kianga ni ko sala ba baisse na bino benga soki ba baisse mende o matin esika mabe conseil ngana opesa yo omoni papa Wemba yo okopusa na cheville ya papa Wemba mais papa Wemba asalaka clip na ye ya elongi ya Jésus place à lobby ke bako teke elongi ya Jésus atie papa mfumwa longo di angenda kuntima ko sesa ntintsa amona makambo na ye mais tala Wemba na niveau azalaki na tikuta kufa batie hero mais Wemba aka kosenga pardon Wemba dio shungu kuru bakana dia kuba oyo ko poussa na kutatashi rien mais asenga pardon yango nazo yebisa yo bokechu tika komitia na epi ko kansete ke biso to tiki d'autant plus que bande ko nanga bakimbangiso nyonso bozo kanga poto ke na suka mission po bokechu continue à s'entêter ngai avant-hier atindelinga susu nani donc bokechu toko prouver ye Fakim Bandaka na benga kibino déjà Fakim Bandaka ya fingi tata na biso na nkam ye tata ne azana er Zaire wana Fakim Bandaka to yoka nenge to yoki na Fakim Belgique to yoka comme ça les cambo ici là parce que c'est pas possible aujourd'hui na Facebook bakimbangiste qui se disent aussi kimbangiste bazo sepe na bokechu bravo au sali bien et ana tina mokote boko yanga noa boko doka ye pa zaka rawa bokechu tam po finga kabak nga soki to kutai na yo obi kadonga na opeso ya miroir est-ce que nanda ko na miroir te tala oya taka mpe nano donc yoko finga moto tapi na bolanga la mobali lokwa simoki ma okanga na telemi bo mobali akaka ya masi doni a telemi ndenga klasa saka classement ni wana telemi ba telemi sipe yo bokechu bongo ba juyo bolanga la batiki kana boni ko bokechu boni olo bakapeso siko oko finga ye asali yo nini donc biso peto lobi obeka dima wana comme bolingi bo imposer biso na nengo ya bino kadimo obeka dima et ça peut première fois biso pe bakimbangiste to pesa moto bon mata bo kita parce que ce que vous menez en goto na nenga ni mais quand vous voulez nous imposer biso tout ça on a été pour tout le temps pour la bo imposer biso na l'église catholique na bino non biso peto lobi kaka ye même nga kutu la mona la moins clair mais comme vous besoin les qui c'est la bongo on les soutient biso d'ailleurs papa sobisi à lobby donc batata na ba maman et sika to zali bakimbangis d'autant plus que moi na mobali oyo akosenga ka pardon te bokechu chuke biso na bana to bengo chuke yo ki noloba na papa Simon mécanicien bokechu mengai nazo finga métier à mutu te mais ngana yebi ke papa na yo azali plombier wanga na ki tata no plombier est-ce que ngasiko na finga métier tata no plombier tata no ya ko bongisa même papi ka ya memaka ye na paroisse wana ko bongisa banani ba installation sanitaire na chez nous na mbanda kawa tata no pas plombier siko to finga il y a pas de son métier papa Simon Mankanga dit au moins il a appris sa mécanique a un diplôme nango ya INPP bongo yoza na diplôme ni ka ya kobeta mbonda ya kobinda sundama bokechu omoni biloko mususuko okolukela na bana parce que muto yo simbi malédiction ko kende jusqu'à 4e génération donc bande ko bane kanga biso nyoso to yebi bokechu l'orgueil ne paye pas nzamba lobit bali misamba tata no moni ana motema d'ailleurs soki na yeka ndetoko lo bakutu na yote mais oyo moni soko continuer ko s'entêter eza muke
Pour yebaka ndenge na lobino azana 20 millions de kimbangistes derrière lui. Tokotika yote. Omoni nzembo boyemba na nani? Obuni na bolondo nzete mabe. Oyo koko sima bolondo penza nzete mabe. O mataka no ba nzete moya kyangani. Ah, bokechu. Otuna nga mukomsu. Même yo mwasa bokechu soko kolanda nani o te ya mobali na. Na mona ki mwana no ya bien atangi ao. Bote ya tata na bino. Wana aulukela bino malédiction. Biso nyoso bato Équateur. Totela makoma selo. Bokechu akolukela biso. Po tata na soka siliki. Déjà tozaka na antécédent. Ni Équateur to beta Simon Kimbangu. To zokisa Simon Kimbangu. Mungu bokechu ngo yela biso sumaka mususu. Yo yebi parce que biso to mona na église o bato Équateur l'air ba senga l'air to tongaki o to benga ka kingo ezo relier kinglongo na temple. Makamni to senga to continuer to kendo sengera ka bino ndebolia ka bogbolaka après soko vandi no omeli bangi olomoli ba mbumate alors ba do finga ba. Donc ba tata ba maman, je crois que réaction na biso les alliés normal. Oh, baza ko sepela non. Bon, que tu en as compris, Nérabi, qui est derrière toi. Tu comprends, Nabiso. Tu comprends qui est derrière toi. Mais au moins, j'avais peut-être soutenir Batumoro Boepo, Bayaka na concert na yo, mais qui a nous tiré la romone na concert nous ata mukomokote. Pour on eza babisika na été. Yaza musali anzambe. Oya solo. Nengo yoki solo na ye kotikala kabe solo. Yazane loko ya mutu ya simi na maboko ata bofingi ata ni po boko luka kwesa ngwe pasuka po bo sepela jamais. Donc batatana ba maman ndenge na lobaki soyons comme un seul homme to tia ba stratégie en place nyo seza ko ya ko bimisana nani te mais bokechu commanda eso soki vidéo ekomela yo bote ya bokechu. Nous les kimbangistes chacun est libre. Moi personnellement je n'engage pas mon église mais action ba combattant ba sala keza ya bango na finga mukolo moko te nini mais botika peke ba komisa eloko bozo sala lit moko noble et comme eloko moko kaka mutu avandi na bando finga batu yokuna mutu lokwa madesu yokuna lokwa farine ba levire kokite qu'est-ce que ça voir nanana nde batatela ba mama to komine suka ya émission na biso to pesi bino mbote mingi. La guerre sera longue et populaire. Elle doit se retourner d'où elle est venue. Ba fingi tata na yo, ba tumolinde yo. Koze la tête tata, papa koloba na ye. Nabikata dimanche papa kolobaka ka botika, bolandate, merci papa. Na 21 pe tolobaka na Simon Kimbangu oyo tangu zaki na liputa ka abo. Ba musu ba bini na yanda ba keba lukenu, mo ba tikala ka wana. Soda wana mampangu ajwaka. Siko to komi na tango wa mpango Simon Kimbangu ya liputa pele rwano bomaka mutute to kosenga ka bolimbis mais biso za na nzoto ya yote to tala ba finga ka yo na batu moko baza kutu ata le mususu na kokana bana na yote ah non c'est vraiment to komi na suka émission na biso to lobi ke to kokuta na je crois samedi le faisait le 7 pour na kolobela fête na biso ya bana banganga nzambe ya le 15 novembre o tozali ko bongisa nde tobongama pona libondeli ya suka totombeli bino vraiment vendredi malamu soyons unis tobondela. Tusamba ensambu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu ye unto adia mwanda velela bika kalaga yetu tuka kwa yelihu se mwane mwanda velela. Amen. Amen. Otika la kaboloche emission osila
Zambe